Bandeko bana nzambe na kombo na nkolo Yesu Kristo boye tuzali na esengo mingi pona tina na koyamba bino na nzela ya mateya na biso oyo na chaîne de la télévision chrétienne la révélation de Jésus-Christ. Boye totondisami na esengo na katikati ya mateya oyo titre na yango ezali ete Nzambia mpungu na Shekina bazali Yesu Kristo te. Boye oyo tolobaki na lopoto ete Nzambia mpungu tout comme Shekina ne sont pas Jésus-Christ. Boye oyo tozali na 6e vidéo. Alors 6e vidéo oyo titre na yango ezali na ndenge bozomona na Tanzania bino ezali ete Simon Kimbangu prophète ya Nzambia mpungu kasi ya Jésus-Christ te. Boye ndenge tomonaki na ba première vidéo, deuxième vidéo, na ba troisième kuna ete Nzambia mpungu wana ezana kikongo. Boye na lingala linkoloba ete Nzambe kombe kombe tope Nzambo ya kombe kombe. Boye na français balobi ete Dieu aigle. Tomonaki ete Dieu aigle azali Oris, Nzambe oyo ba égyptien bazalaki ko sambela na Égypte antique. Azalaki mutu na ye ya aigle na nzoto azalaki mutu. Nzokande ye wana azali bafome. Yango bozomona ete liso oyo ba star tope batu ya politique balakisaka bakangaka lisu moko nde balobaka ete l'œil qui voit tout. Elingi koloba ete œil Doris. Elingi koloba Nzambe wana oyo ba égyptien antique bazali koleka katikati na kosambela. Ye wana nde na kikongo babengi Nzambia mpungu. Tangu lelo oyo boza koyoka na kati ya église baza koloba ete Dieu aigle, ete Nzambe azali aigle, Nzambe azali aigle, balinga mina biso kati na nkolo Yesu Kristo elingi koloba ete baza kaka koyebisa bino ete Nzambe azali Oris, azali Nzambia mpungu, azali Oris oyo ba égyptien antique, ba Egypte oyo akala basambelaka. Ye azali Yesu Kristo te. Bato wana, ba pasteur wana baza koya kote ya bongo bazali basali ya lokuta. Po ete Biblia eloba jamais ete Yesu Kristo azali aigle. Tope Nzambe biso to sambelaka azali aigle. Yesu Kristo akufa kine kulus oyo asekwa kasi ma mikolo misato aloba jamais ete ye azali aigle. Ba ye kolina ye ba apôtre oyo ba tikalaki oyo ba te biso yiluba na Nzambe ba loba jamais ete Yesu Kristo azali aigle. Na mokanda na Apocalypse to monaki pe kuna na kati ete Yesu Kristo azali aigle te. Alors batu oyo baza koya kote na kati ya église ete Nzambe azali aigle bazali ba infiltré bazali ba envoyé ya diable. Balinga mina biso na kati na nkolo Yesu Kristo yambo to kota na kati na mozindo to kende kotanga nanu liboso makomi na mokanda na Matthieu chapitre 7 verset na yango 3 tina verset 5. Biblia elobi boye. Pourquoi vois-tu la paille qui est dans l'œil de ton frère et n'aperçois-tu pas la poutre qui est dans ton œil? Ou comment peux-tu dire à ton frère, laisse-moi ôter une paille de ton œil, toi qui as une poutre dans les tiens? Hypocrite. Ôte premièrement la poutre de ton œil et alors tu verras comment ôter la paille de l'œil de ton frère. Bande konabiso na kati na nkolo Yesu Kristo. Nkolo Yesu masasa koleka kati na koloba ete ndenge nini yo ozali koleka kati na komona mpoti oyo ezali na liso ya moninga na yo kasi libaya oyo ezali na liso na yo moko ozoleka kati na komona yango te. Pe ndenge nini okoleka kati na koloba ete tikana longola yo mpoti oyo ezali na misu na yo. Mais par contre yo moko ozali na libaya ozoleka kati na komona yango te na misu na yo. Yango makomelo bi ete ba hypocrite longola nanu liboso libaya oyo ezali na liso na yo bongo yo kolongola mpoti oyo ezali na liso ya ndeko mosusu. Bandeko na biso na kati na nkolo Yesu Kristo basali na Nzambe nyonso oyo ya Congo oyo batelema mpona kotatola nkolo Yesu Kristo batelemela église catholique ndenge nini bafukamelaka bikeko babimisa na polele ndenge nini bato ya biyamba mosusu to mpe bamboka mosusu bazali kofukamela Satana polele kasi na mboka Congo batu oyo bakobenga Nzambe ete Nzambe azali aigle baza komona bango te.
bato oyo bazali kofukamela satana na nzela ya baninga na bango bato na église kimbangiste baza komona bango te. Bato oyo bazali kobenga Simon Kimbangu lelo akoma nzambe bakomi kofukamela ye bakofukamela ebembe na ye bazali komona yango te. Lelo oyo na kati église kimbangiste bazali bafukamela diangenda lokola nzambe babenga ye nzambe. Lelo bazali kofukamela koko ya Kimbangu elingi koloba ete mwana ya Kimbangu oyo pe kombone pe zali Simon Kimbangu bazali kofukamela ye lokola nzambe. Boye ba pasteur bazali komona yango te. Oyo ezali mateya oyo ezali kotala ba chrétien po ete yo mo Kristo esengelo leka kati na koyeba makambo ezali koleka na mboka na yo. Ete église kimbangiste bazali kofukamela bato bazali kobenga bango bato wana bazali banzambe. Tango moni ba commune église kimbangiste ete église de Jésus-Christ ndeko na ngai molingami ezali Jésus-Christ oyo biso na oyo tosambelaka te oyo akufa tuli koone kulusu te kasi Jésus-Christ oyo bango azali mwana ya Simon Kimbangu ya mibale. Yango balingami na biso yambo tokota na kati na mozindo tokotanga lisusu makomi oyo Biblia ezoleka kati na koloba na Apocalypse chapitre 12 na verset 12 Biblia elobi boye. C'est pourquoi réjouissez-vous cieux et vous qui habitez dans le cieux. Malheur à la terre et à la mer, car le diable est descendu vers vous, animé d'une grande colère, sachant qu'il a peu de temps. Yango makomi elobi ete yango wana likolo boleka kati na kosepela. Malheur à la terre et à la mer, pasi pe mawa mingi po na bato na mokili, to pe na mokili, pe na bibale na yango nyonso. Po ete diabulu akiti kuna na kati na mokili, asana kanda makasi ayebi ete atikali na tango moke kole Yesu Kristo azoleka kati na kozonga. Alors pose ya Satan ezali ete amema bato ebele na kati na lifelo. Yango wana yo mo Kristo esengeli osala keba oleka kati na koyeba ete bantoma balobaki na mokanda na Galate chapitre 1 verset 6 à verset 9. Biblia elobi boye. Je m'étonne que vous vous détourniez si promptement de celui qui vous a appelé par la grâce de Christ. Nazali ko kamwa penza ndenge nini bino bopesi mukongo noki bopesi Yesu Kristo mokongo ye oyo abengaki bino na nzela na ngulu na ye pour passer à un autre évangile. Botiki sango malamu ya nkolo Yesu Kristo bokomi koleka na sango malamu ya lokuta. Non pas qu'il y ait un autre évangile. Elingi koloba te ete sango malamu mususu ezali tope évangile mususu ezali. Mais il y a des gens qui vous troublent. Ezali ndena batu oyo bazali kotia mobulu na kati na bino et qui veulent renverser l'évangile de Christ. Ezali ndena batu bazali kotia mobulu na kati na bino posa na bango ezali ete baleka kati na kobulungisa kobebisa évangile ya Christ tope sango malamu ya nkolo Yesu Masia. Na verset 8 Bible elobi boye. Mais quand nous-mêmes soki biso moko bantoma ya nkolo Yesu Kristo penza oyo bakombo na bango ekomami na kati na Biblia. Quand un ange du ciel s'occupait angelo akouti likolo annoncerait un autre évangile ayekoti abino évangile mususu to sango malamu mususu o ezeli akobaluka que c'est lui que nous vous avons prêché batei bino sango malamu biso to tiaki bino te qu'il soit anathème ala kelema mabe tope abwakama musika na nzambe. Na verset 9 Biblia lobi ete nous l'avons dit précédemment. Et je vous le répète à ces terres. Si quelqu'un vous annonce un autre évangile, ce qui m'a côté abino évangile mususu, sangomalamu mususu, oyo biso antoma na kole sumasia to te kibino te qu'il soit anathème. Motowana ala kelema mabe tope abwakama musika na nzambe. Balinga mina biso na kole Yesu Kristo. Boyebi ete batu oyo nyonso oyo bateyaka ke nzambe azali aigle, que Dieu est aigle. Batuana nyonso oyo bateyaki motindo wana ete nzambe kombone nikoloba ete nzambe mpungu tope nzambe azali aigle esukaka kaka ete bafukamela bango lokola ete bango bakomi ba nzambe lokola Branham
mutu aliboso na bamindele oyo azali kote ya ete nzambe azali aigle lelo oyo lokola kufa bato bakoma kofukamela bafoto na ye ndenge bozoleka kati na komona wana. Bandeko na biso lokuta na bango ebimi polele. Bobanga bango te, botosa bango te, kasi esengeli mo Kristo nyonso aganga na mongongo makasi ete oyo bazali kosala wana ezali idolatrie. Lokuta na bango ebimi polele. Banzambe yango bakomi boni, bakomi combien. Awa kaka na kati ya Afrique toko tambola, toko kende na mboka ya Benin, kuna bokende komona nzambe ya mwana mwasi aza koloba eti ye azali tata ya nkolo Yesu. Ezali kambo ya kokama. Boye tokende yambo kotala makambo yango sima na yango toko zonga na matia na biso. Titre nango ezali ete Simon Kimbangu prophète ya Nzambian Pungu. Kasi ya Jésus-Christ te. Simon Kimbangu azalaki prophète ya Jésus-Christ te. Asakola ka jamais na kombo na nkolo Yesu Masia, pe atatola ka pen nkolo Yesu Masia te. Ye atatola ki asakola ki na kombo ya Nzambian Pungu. Kasi yambo toko te kuna na kati na mozindo, balinga mi na biso, to kende na mboka Benin, kuna bokende komona Nzambe ya mwana mwasi. Boye sikoyo, Kimbangu bako benga ye Nzambe, kuna pena Benin Nzambe pe ya mwana mwasi azali. Pobo lega kata komona lokuta na bango ezali wana. Tokende kota. Moi, c'est Dieu Esprit Saint. Dieu créateur du ciel et de la terre, Père de Jésus-Christ, époux de la Vierge Marie. Moi, c'est Dieu Esprit Saint. Dieu créateur du ciel et de la terre. Moi, c'est Dieu Esprit Saint. Dieu créateur du ciel et de la terre. Moi, c'est Dieu Esprit Saint. Moi, c'est Dieu Esprit Saint. Dieu créateur du ciel et de la terre. De la Vierge Marie. De la Vierge Marie. Moi, c'est Dieu Esprit Saint. Dieu créateur du ciel et de la terre, Père de Jésus-Christ, époux de la Vierge Marie. Je ne m'appelle pas parfaite, ni dame parfaite, comme le disent les païens. Je m'appelle Dieu, je suis Dieu, Esprit Saint, créateur du ciel et de la terre. Et Dieu, ce n'est pas un surnom. C'est ce que je suis. Donc, ceux qui vont abandonner m'appellent Dabo. C'est pour dire que je suis leur grand-père, le père de Jésus-Christ. Le père de Jésus-Christ. On est Dieu, c'est tout. Ce n'est pas un don qu'on reçoit. Je ne suis pas un mystique. Je ne suis pas un envoyé de Dieu. Je n'ai pas dit que je suis un prophète. Je n'ai pas dit que je suis... je sais pas. Je sais pas. Je sais pas. Je sais pas. Un voyant ou bien, je ne sais pas trop. Pour que tous les hommes puissent adorer un seul Dieu. Le Père de Jésus-Christ que vous voyez devant vous. Et moi, je trouve c'est un plaisir pour moi. Et c'est bien d'entendre que nous, me minimise. Ça m'arrange moi en fait. Le fait qu'il trouve que Parfaite est une petite fille, ça m'arrange. Ça vous arrange? Oui, ça m'arrange parce que quand on trouve quelqu'un de petit, on ne le voit pas venir. Je n'en dirai pas plus. Quand on trouve quelqu'un de petit, on ne le voit pas venir. Et depuis que je suis dans la chair, j'ai dit que je suis Dieu. Et je le répète, je n'ai pas dit que je suis un prophète. Je n'ai pas dit que je suis un envoyé de Dieu.
J'ai dit que je suis Dieu le Père, créateur du ciel et de la terre. Et c'est ce que je suis, que je dis. Et depuis que je le dis, rien ne m'est arrivé. Rien ne m'est arrivé dans ce abomé-là, sur la terre de Wekbaja, qui peut se lever et dire qu'il est Dieu et combattre les forces du mal, sans que rien ne lui arrive. Sur la terre d'Agoni, mais tu seras puni. Le lendemain même de tes déclarations. Donc, que personne ne trompe personne. Je ne suis pas un démon, je ne suis pas mamie, je ne suis pas parfaite. On m'appelle Dieu, Esprit Saint, créateur du ciel et de la terre. Voici une vidéo de l'adoration de l'impie parfaite de Banamé au chiffre 666, l'être du péché, se produisant lui-même Dieu et reçoit un culte. 2 Thessaloniciens 2, versets 8 à 12. Alors l'impie se révélera et le Seigneur le fera disparaître par le souffle de sa bouche, l'anéantira par la manifestation de sa venue. Sa venue à lui, l'impie aura été marqué par l'influence de Satan, de toute espèce d'œuvres de puissance, de signes et de prodiges mensongers, comme de toutes les tromperies du mal à l'adresse de ceux qui sont voués à la perdition pour n'avoir pas accueilli l'amour de la vérité qui leur aurait valu d'être sauvés. Voilà pourquoi Dieu leur envoie une influence qui les égare, qui les pousse à croire le mensonge. Les saintes images, présentes dans nos églises et dans nos maisons, sont destinées à éveiller et à nourrir notre foi dans le mystère du Christ. À travers l'icône du Christ et de ses œuvres de salut, c'est lui que nous adorons. À travers les saintes images de la Sainte Mère de Dieu, des anges et des saints, nous vénérons les personnes qui y sont représentées. Article numéro 1192, page 316. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, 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 qui sont en bas sur la terre, et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles, et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux. Vous n'ajouterez rien à ce que je vous prescris, et vous n'en retrancherez rien. Mais vous observerez les commandements de l'Éternel, votre Dieu, tels que je vous les prescris. Nous sommes le 15 août. Des pénitents progressent sur la rue en forte pente. Le but est de demander une faveur à la Vierge ou la remercier d'une grâce reçue. Malgré le tapis, la progression exige d'importants efforts sous un soleil de plomb.
Certains s'imposent une allure très soutenue, ou refusent même le confort du tapis en s'écorchant les genoux sur la pierre. On n'a pas besoin d'extraordinaire pour vivre sa foi. tomonaki na mateya oyo uta na ebandeli ma première vidéo ti sikoyo toyekoleka kati na kososola ete satana atikelaki bakoko na biso kombo oyo ya nzambe ya mpungu. Tomonaki ndimbola na yango polele kolandisama na makomi eloko ya liboso ete nzambe ya mpungu aza source de tout pouvoir te. Source de tout pouvoir ezali nde Seigneur Jésus-Christ. Awa tokokende biso na bino na kati na internet pour la tina na kobeta nzambe ya mpungu. Tango tobeti nzambe ya mpungu tokei ko cliquer image. Pour na kata image eloko ya liboso botala ba photo nyonso oyo tobeti nzambe ya mpungu oyo ebimi. Ndenge bozoli ka kata komona wana yango wana eza ko symboliser nzambe ya mpungu. Botala na ba photo nyonso tu wana eloko nini ya malamu oyo ezali na kati ba photo oyo. Alors to suki awa epai aigle azali. Lokola nzambe ya mpungu elinko lika kati na kolakisa aigle. Bota la photo oya suka ya aigle bakomi nini? Que signifie le mot mpungu? Ah, wana tokokota. To cliquer yango. Tango to cliquer yango, ndenge bozuli ya kati komona awa aigle ya munene bakomi que signifie le nom mpungu. Ndenge bozuli ya kati komona batie ba photo ya ba aigle po balu bapenza ete bokwei ne sika penza yango. Ndenge bomoni que signifie le mot mpungu dans le nom divin tata nzambe mpungu. Bon, lokola ezali bongo tokoti. To cliquer yango. Tango to cliquer yango, to kwei wapi, to yekoleka kata ko kweya na site ya Bundu dia Congo BDK tope Bundu dia Mayale ezali kaka eloko moko wana. O bozomona elongi ya mwandansemi bakomi longi en Congo. Donc ça veut dire longi, ça veut dire azali molakisi. Azali molakisi yende moto abongisami po ateya peuple bantu to peuple Congo bomoni mu Congo te non vous comprendre si vous avez première na deuxième vidéo troisième vous comprenez qui yango très bien donc yende moto abongama po etali kakata on la kisaba nzela to koleka kata oteya
BDM était bundu dia mayala. Bundu, ça veut dire était lingomba dia mayala linkloba oite lingomba oyo ezoleka kati na ko gouverner. Ndenge bomoni symbole na bango wana aigle azali moko ya mwana ya disciple ya Simon Kimbangu. To yebiso to kiti to epai aigle azali. Awande eloko zoleka kata ko interesse bino. Siko to koleka kata ko tanga ndenge nini Horus Dieu aigle asalaki ete kombo na ye bati yango likolo ya bakombo nyonso epai ya babantu lokola ete Dieu source de tout pouvoir ezalaki nde na lisolo oyo mwandansi mabeti awa en fait ezali témoignage monene na kati na kimbangiste ezali vraiment témoignage mon kimbangiste ne se faye bayango alors eza sekele moko balobaka yango tout comme balinga koloba yango te comme si babulingi ko bomba yango tout comme balingi batu baye bayango donc okoyeba penza position na bango te mais oyo penza nde yango esala penza kimbangiste evanda pe kimbangiste nyonso ayebi yango tokotanga pe tozo explication nde wana kolia kati na koyebete soki motalobi azali mosakola azali prophète Seigneur Jésus-Christ akota to la nkolo Yesu Kristo mais epai ya kimbangu peuple bantu azana la témoignage te ya Seigneur Jésus-Christ. Lelo bakoma kokoma église de Christ au Congo. Bakoma kokoma église christianisme. Toko kende pe kuna bokomona Jésus-Christ oyo bango baza kolakisa bino. Ezali kolo Yesu Masiya oyo nanga toyebite oyo Biblia te. Bandeko na biso toke kotanga. L'aigle est le symbole de Nempungu qui est Dieu en tant que pouvoir dans l'univers. Yango tomona ki oto buki pe to ko ici na vidéo oyo wana ya mine. Avec le temps, na simana tango ebele, n'importe quel instrument qui servait à procurer à l'homme quelque pouvoir que ce soit a fini par être surnommé de Mpungu par le peuple. Alors bien Mpungu ezali kolika kati motali sa pouvoir ya Nzambe to pe ezali kotali selembo ya Nzambe oyo akela likolo na se oyo atunda lango ya nyonso lokuta. Simana mwatango na ngonga to batango mingi ebele alors batu nyonso tu na kati ya babantu bakoma kolika kati na kozwa eloko nyonso oyo eza kopesa ye pouvoir po asala malamu to asala mabe bakoma kolika kati na kobenga yango Mpungu. De la même façon ndenge pe moko wana l'aigle qui est le symbole du pouvoir du Dieu Mpungu Tulendo a fini par être appelé Mpungu. Ndenge moko pe wana aigle tope Mpungu tope kombe oyo ezali elembo ya Nzambe aigle oyo atonda na nguya nyonso bazobela Dieu ça veut dire Nzambe. Mpungu aigle Tulendo ça veut dire puissant bien toute puissance donc Nzambe aigle oyo atonda na nguya elingi koloba bongo a fini par être appelé Mpungu dans l'ancienne langue Kikongo. Donc ça veut dire ete bakomi kobenga pe aigle Mpungu nzokande aigle ezande na Kikongo kombo nango ezali Mpungu tozali kokoba. Jusqu'à présent, l'aigle se dit Mpungu dans la langue des Batabwa au Katanga, qui adore les grands dieux de pouvoir qu'ils appellent Kabezia Mpungu. En 1921, les grands prophètes Kimbangu s'élèvent. Mosakolia Munene, Simon Kimbangu a Telemi. Il manifeste un grand pouvoir. Il parle au nom de Tata Nzambia Mpungu. Simon Kimbangu tanga zalaki ko sambela, tanga zalaki ko teya, tanga zalaki ko sala ba miracle na ye. Azalaki ko sala yango pe ko teya bato pe ko ba makambo na kombo ya Yesu Kristo te. Azo sala yango na kombo ya Tata Nzambia Mpungu, do Tata Nzambe oyo ya aigle. Elingi ko ba ete Horus. Et prophétise la libération de la race noire mondiale. Elingi ko ba ete ye lokola azako pesa azo pesa masakoli na kombo ya Yesu Masiya te azako pesa yango na kombo ya Nzambia Mpungu to Dieu aigle ça veut dire ete azalaki ngunza to pe mobikoli azalaki kobikola azalaki mbikudi molimo azako na kati na ye azalaki molimo mosantu te azalaki molimo ya aigle ya Nzambia Mpungu to Dieu aigle ndenge boyibi yango alors aekoleka kati na kobikola to pe biso ba chrétien to lobaka ko prophétiser mais bato bakosala bakoloba makambo ekoya to bapasi ya bato azako bimisango polele na ba makambo façon wana azoleka kati na kobikola na lingala na français to lobeta azalaki des vins mbikudi
Il prophétise la libération de la race noire. Il y a le biais de Motomoindo, à Koligakat n'a pas liberté. Les Belges l'arrêtent. Mindele Bakangi les condamnent à mort. Puis à vie. Et ils vont l'enfermer dans un cachot de Lubumbashi. Katanga Shaba. Bakanga Kekuna, na Lubumbashi, na Katanga Shaba, na Katanga Cachot. À 2000 km du Congo central, l'actuel Bas-Congo. Sa région natale, toute bouillonnante, derrière lui, le Congo central continue à bouillonner. Boye, ba Congo nyon surtout, ba telemaki simanaye, pour na tine te ya solo balo bela likambu na ye, ba koti ma bondeli na ye, donc ça veut dire ba kumba disciple na ye. Alors, bazali ko koba na ma bondeli ndenge ya zaiko la kisabango. Na kombo ya Yesu te, na kombo ya Nzambian Pungu. A continuer koloba boye. En 1933, 12 ans après, en 1933, les adeptes de Mfumu Kimbangu avaient tenu une assemblée dans une forêt de Manyanga Nord. Kuna na Banyanga kuna, na mboka ya Mongoluala, ba disciple ya Simo Kimbangu basangana ki pona kusambela sous la direction de Mbuta Matai Mwanda. Moto ya zaiko kamba mabondeli wana comme les alaki était Mbuta Matai Mwanda. Mbuta linga kolba yaya mkolo. Donc c'est ça. Quand la séance de prière atteignit les paroxysmes, les grands initiés, tango babondeli makasi, les grands initiés, mokto azayo le kat makama babondeli wana, abenge comme les grands initiés, Mwanda Matai cria à haute voix disant à gangi makungongo makasi pe alobi boye, Fumweto na Kikongo, Fumweto Wiza wasiamina nyongoki miako. Na français balobi, notre Seigneur, viens sanctifier tes disciples. Bon, on a dit notre Seigneur ango, bouta pende bakomi Seigneur, donc ça veut dire et te pona bango, baza pende ko benga, ndebiso benga Seigneur Jésus-Christ, bon bazo benga pe façon ana. Viens sanctifier tes disciples. Yaka opambola ba yekolina yo. À 2000 km de là, kuna mosika na Cachot, il y a 2000 km, dans son cachot de Lubumbashi, na kati ya cachot de Lubumbashi, Fumu Kimbangu entendit l'appel. Seigneur Kimbangu ayoki, ndenge bazoli kakati na kobenga ye. Donc, Seigneur, notre Seigneur, bazali kobenga Kimbangu, notre Seigneur. Ayoki, ndenge bazoli kakati na kobenga et décida d'y répondre. Azui mokano ye moko aya. Kuna zaki na cachot. Balinga mina biso. Soudain, mbalamoko, un nuage lumineux se forma au-dessus de l'assemblée des disciples réunis dans la forêt. Bato bazalaki wana na mabondeli wana na kati na zamba bamo na kaka mbalamoko mapateye bele izingeli bangu na likolo kuna pe et komi kongenga makasi. Une pluie fine commença à tomber, puis on vit un grand aigle, entre parenthèses mpungu, dans les nuages. Mbalamoko batala boye, aigle moko amunene abimi, pungu moko amunene. Kombe moko boy. Isaka kayewana, tope mpongo moko boy munene abimi, azoleka katikati na koya. Bandeko na biso na kati na kole su Kristo, tozoleka katikati na kokoba. L'aigle descendit, se posa au milieu de l'assemblée. Aigle ango akiti na katikati, peuple bazoleka kati kusambela et se transforma en un homme, abongwani mutu. Le Seigneur Kimbangu, grand messager de Tata Nzambe Pungu. Tanga bongwana ki mutu angwana nu Simon Kimbangu. Bandeko na biso bino moko boza koyoka pe boza komona nazotanga yango misu na misu zolo na zolo pona kosukisa. Il félicita Mbuta Matai, pesi félicitations à Mbuta Matai pour sa conduite na ndenge ete azo sala makamsala ndenge sengeli et son zèle au travail na etinga ya mutu wana ndenge azalaki penza komi pesa makasi na musala oyo ya zwaki ya koselela Seigneur na bango Kimbangu. Puis il bénit l'assistance et disparut à un clin d'œil. Boya pamboli batuneso bazalaki wana pe ya limwe na mbala moko. Bandeko na biso yango toyebisaki bino ete Simon Kimbangu azali mbikudi. Et tout ça la différence wana. Un prophète parle que de la part de Jésus-Christ. Yango moni na kati na mokanda na Hébreux chapitre 1 na verset 1 à verset 3, Bible lui était après avoir autrefois à plusieurs reprises et de plusieurs manières parlé à nos pères par des prophètes,
sima na batango ebele mbala na mbala na balolenge ebele nzambe oyo akela likolo na se azalaki koloba na batata na biso na nzela ya baprofete na nzela ya basakoli. Na verset 2, dans ces derniers temps nous a parlé par les fils qu'il a établi héritier de toutes choses. Na batango na biso oyo yango moi na première vidéo pe na deuxième vidéo na baki été. Est-ce que l'église kimbangiste eyaka liboso ya Yesu to sima na Yesu? Si yaka sima na Yesu, soki yaki sima na Yesu ezali nde balingaki simo kimbango ngaki asakola na kombo ya nkolo Yesu. Bandeko na biso misu na misu, zolo na zolo polele polele. Balobi nzamba balobelaka bakoko na biso ya kala na nzela ya baprofete. Batata na biso na nzela ya baprofete. On ezalaki avant Simon Kimbangu, avant même Babelge baya. Ti tango Babelge bayaki, ti tango ba Simon Kimbangu nzambe na likolo ase atindaki deja nkolo Yesu Kristo oyo azalaki kolobela biso, papa azalaki kolobela biso na nzela ya mwana oyende azali nkolo Yesu Masia. Alors Simon Kimbangu esengelaki asakola na kombo ya nkolo Yesu. Kasi bouti komona yango azali kosakola na kombo na Yesu Masia te. Bandeko na biso Bible bi ete nzambe na tango nkolo Yesu Masia ayaka ti sikoyo azwaka mokano siko kolobela biso kaka na nzela ya nkolo Yesu Kristo, par lesquels il a aussi créé le monde. Nde na nzela ya nkolo Yesu Kristo nzambe tata akela mokili. Toke nikomona iso verset mosusu oyo lakisa biso explication un prophète azanani. Tozi mokana na Apocalypse chapitre 19 na verset 10. Bible le biboye. Et j'ai tombé à ses pieds pour l'adorer. Oyo ezali apôtre Jean Mutazoloba. Tangu nkolo Yesu Masia azwaki ya matisi na likolo po amonisa ye makambo ya bonzambe ndenge nini yango ezalaka. Alors angelu oyo ayaki kopesa ba message tangu ntoma Yohani amoni makambo nyonso tu wana alingaki afukamela ye. Afukamela angelu wana. Mais il me dit, angelu yango aebisi ye boye, garde-toi de le faire keba. Ko sala yango te, ko fukamela ngai te. Je suis ton compagnon de service. Nazalika moninga no ya mosala. Et celui de tes frères qui ont les témoignages de Jésus-Christ. Pe nazali pe moninga ya mosala ya bandeko na yo, oyo bazali na litato li yankolo Yesu. Adore Dieu. Ngumba mela kaka nzambe. Car les témoignages de Jésus-Christ est l'esprit de la prophétie. Car le témoignage de Jésus est l'esprit de la prophétie. Pour être l'itato li yankolo Yesu. Moto azako tato la pona yankolo Yesu Masia, akotato la na kombo na Yesu, pe akotato la oyo yankolo Yesu Masia akosala, oyo kolo Yesu Masia la kakibiso. Kolo Yesu Masia la kibiso te azako ya kozwa biso, poto kota na bokoncha likolo. Simenango, poto matana ye enlèvement. Pe simenango toko kita, ako kita na biso, pour a installer règne de 1000 ans. Na kati na mokili, po ete bato, balika kata komona, tango yemo komona na nzamba zokamba mokili, ndenge nini ezali penza kitoko pe bokeseni. Na tango wana, akokanga satana pendant 1000 ans na kati na kasho. Kolo Yesu Masia, promesse a pesi eza yango wana. Kuna Simon Kimbangu tulisi kolika kata komona ete, ye promesse nizalaki nini, ke peuple noir ya monde entier bakokoma libre. Alors bandeko na biso na kati na Kolo Yesu Masia, bino bokanisi ete na mboka mindele ba passe ezate. Na ba États-Unis bozoma na nde ba passe ezalite, po ni mindele so ba na Afrique ba sepelaka baza na posa batika na Afrique. Po awa na poto pasi ezali. Ba ko changer ba président lo lenge na lo lenge ndeko pasi yango ezaka na Afrique te. Et bongo yo le kata ko promettre libération. Eh ba mindelo bazonyo kwama. Baza liberté. To biso bato moyindo tuzana na mikili bapaya. Tuzali liberté ndeko ezali promesse ya kopola. Tango bino bazoli kata na kozela yango, kuna nkolo Yesu Masia soli kata na koya. Tango bino bazoli kata na kozela yango, bozozela yango, bozande ko fukamela oris nzambia mpungu. Bozo fukamela ye. Ye azo retarder bino na promesse na lokuta, mbala kata pa kolo Yesu Masia koya, ndeko bogo zanga bokonji na likolo. C'est ça le plan du diable. Balinga mina biso na kati na nkolo Yesu Kristo. Boti kolika kata na komona vérité polele. Tozo kende ko sukisa. Bandeko tokotie la bino poto yebisaki bino ete nzambia mpungweli koloba kata koloba oris. Bomoni kuna mwanda semi na batangi mbangise bakoloba kanini bakoloba ke nzambia mpungu eza pena nzamba kela likolo na se tout ça. Alors soki ezali bongo pona nini na kimbangiste batie photo ya diangenda bana misato ya Simon Kimbangu bango nde mutu bakelaki mutu. C'est eux qui ont créé l'homme. Est-ce que ezali solo?
koko wana ya simo kimbangu babengi nzambe na misu na bino bozoli ya kata komona na bato ba gouvernement na mindele baza ko kufuka mela epo na nini po satana nde atia kombo na ye na kati na bango na libota wana eza zala ya aigle ezali zala ezali kiti ya bokonzi ya satana bato baza kufuka mela nde satana bato bayebi yango bamususu bayebi yango te bakendeka nde kofuka mela satana kuna bandeko na biso tokende na kata lombango tolingi tokende kotila bino prière ya mwandansimi po bolega kati na komona bino moko soki solo bazali kosambela nzambe na ndenge ya solo okosala kaka prière au nom de Jésus-Christ un point et un trait okobondela nzambe na yo na kombo ya nkolo Yesu Kristo mais bokomona na kati na prière wana asali libondeli na ye na suka tanga azwi décision akangi yango na kombo ya bato bozolika kati na koyoka wana ndenge tulobaki ete bokoyoka soki azwi décision libondeli na ye asalaka yango na kombo ya nani. Voici ma dernière décision. J'ai divisé la République démocratique en deux. Les Lumumbistes auront la République du Lualaba, capitale Lubumbashi. Les Abakistes, donc les Bakongo, auront la République du Congo central, capitale Kinshasa. Je le jure, Sanakumara, Osiris, Fumukimangu, Maître Jésus, Ramakrishna. Je le jure, Sanakumara, Osiris, Fumukimangu, Maître Jésus, Ramakrishna. Mutu aza kolobete bango nzambe ya likolo akela likolo na se ezali o bazoli kakati na kobenga wana nzambe mpungu ya tulendo et tout ça o nzambe okobonzeka na kombo na koleso masiame kasi boyoki ye premièrement na libondeli na wana to décision o yazwi akangi yango na kombo ya nani na ba kombo ya bato mitano Salakumara obiso yibite Osiris bokanga kombo na Osiris Fumukimbangu atangi Maître Jésus aza Jésus oya bisote po toyibite Yesu masiya bakete mingi bakwa na kombo na ye ata tangi kombo wana ya Jésus Maître Jésus toyibi bien que le Seigneur Jésus-Christ était bandeko na biso na kati na nkolo Yesu masiya moko na moko asili koleka kati na komona ezali po na kotia moto mosapi na liso te mais po ete libota na nzambe baleka kati na kobika po ete nkolo Yesu Kristo azali koya sikoyo penza zongisa moto ne pa na nkolo Yesu masiya makambo nyonso oyo ya bokoko ya bino bakutime bokoko ya banzamba bokoko na bino bakomema bino na lola te na bokonji na likolo te Yesu masiya aza koya kozwa biso yanga pesi message oyo po ete biso na bino moko na moko aleka kati na kobimisa mabe ezali na kati na ye kopesa mokongo banzambe ya bokoko oyo ya ba tradition ya bakutime ya mabe ya lokuta ya bakisi bakindoki bato bango tende bakela likolo na se pe ezali pe bango tende bakufela kibiso sur la croix molinga mina ngala kati na nkolo Yesu masiya message oyo ezali pona yo ba message ezali kati na kobima eza pona tina ko panzango na mokili mobimba nzambe apambola moko na moko bosili koyoka mwandanse mikuna ba décision oyo ya zwaki tango bino bozobetele maboko po akende kozela bino pouvoir akopesa bino ye na makanisi ezali ete soka azwi pouvoir akaboli RDC mutu oya kotia munoko akokufa ndenge bouti koyoka wana bazali batu ya malamu te baza batu ya nzambe te ezate ete botsa ba Kongo musapi ponga pela za mu Kongo ezali makambo ya mabe eza makambo malamu te yango ba information bolandaka ba journaliste ya mokili wana to boite mais par contre bazali na kososola te pona kolakisa bino nzela ya solo oyo ya kolanda ya nzambe oyo kosunga bino na ba oyo nyonso ya mokili bakosalaka ba distraction moko pour rien ndenge moko ba betelaki mwananse maboko bo betelaki maboko ça veut dire ete bo betelaki ba nzambe na yo wana maboko bo senga bolimbisi penkola koleka kata kolimbisa bino na kombo na Yesu masiya nzamba apambola moko na moko bo itukutani tout de suite na ba video oyo mosusu boye bandeko awa tokomi na suka ya 6e video tokutana tout de suite na 7e video oyo titre nango ezali ete nzambe ya baindo yewana ya mindele Illuminati bazali kosalela to pe tokoloba boye ete nzambe mpungu azali Horus le dieu aigle alias Baphomet kuna nde na kati
bandeko na biso tokokende kofongola bakombo oyo mitano moko na moko oyo mwandasemi atangi. Bongo tokoleka kata komona ete ekomema biso mbala moko tout droit epai ya Satana ye moko. Balinga mina biso ezali pasi na mawa mingi. Bato oyo bazali koya kokosa biso ete tozongela nzamba bakoko na biso. Nzoka nde bazali koluka komema biso epai ya Satana oyo epai ya mindele azali komimonisa na kombo ya Bafome oyo bato na bango ya politique na bastar balekaka kati na kosalela. Balingami kati na Nkolo Yesu, soki bolingi bomona bamateya na biso na kati ya YouTube, esengeli kobeta awa na moteur de recherche CTVC, la révélation de Jésus-Christ. Boye, bokomona ba chaîne oyo mibale ekobima na esika ya liboso penza. Bongo, bokoki kopona chaîne oyo CTVC, la révélation de Jésus-Christ ya lingala, tope ya français. Elongo na bamateya na yango penza. Bokoki pe kosabone pona kobanda kozwa ba signal soki totie mateya ya sika. Bokoki pe koklike awa na elembo oyo ya mosapi ya loboko pona koloba ete na sepeli. Boye, YouTube akotindela pe bandeko oyo nanu bamoni mateya oyo te pona ete bamona pe balanda yango. Ezali façon pona bino pe ya kopanza sango malamu ya Nkolo Yesu. Balingami kati na Nkolo Yesu Kristo. Tozali kosala musala na Nzambe pona mbongo te, kasi ya ofele. Lolenge oyo Nkolo na biso Yesu Kristo alobaki na biso ete na mokanda ya Matthieu chapitre 10 verset 8. Na pesi bino ya ofele, bino pe boleka kati na kopesa ya ofele. Boye, chaîne oyo ya télévision, oyo eyebani na YouTube na kombo ya CTVC, la révélation de Jésus-Christ, elobi na bino ete, Nkolo Yesu Kristo alingi bino mingi. Uzamwana oyo Nzambe abota uzali mubimba ya Tata Nzambe kombo na yo eleki makombo nyonso Tata loba banjelu basanjolaka yo